matadi kibala sikotoloba te totika ngobila bomaki bato na yumbi ebele nazo repete ngobila abomi bato na bamisilma awa bandeko na nga baprésident parlement debout tozala main morale tobundela peuple tobondela fati beton eza bato mosusu baza na poto azola biftek na ye azotinda ojo mpo na niger asali boye yaka tobunda ensemble bino bolobaki ke soki félix azwi pouvoir tozoya na congo bainvesti bango bazoya roger luma yaka le combattant roger yaka mama brigitte boya totonga mboka bobundela na mosika te boya na congo tobunda boyaki bayebisi bino bamaki ya kopola ekoti dosio artificiel bachino bakotisi bamaki ya mabe oliango epesi olibomu mpasi zalama ye bokola soso na yo na ndako soka tie maki odame olie maki olie na soso na yo naloba nasakola okoli soso odame maki soka sisi kotia odame na soso yango tozopesa alerte na bacombattant na bacombattante na peuple congolais en général basi nyonso ozomona na gombe lobi namoni video kaka bavideo oyo bavideo ekomi problème namoni sheri moko kitoko makasi azomelisa mbwa siko yo mpe erokolinga sheri wana peti nomele nani okosuka wa zalama ye pourquoi lelo nyonso wana eza bagardation ya satan eza satan moto ozozala makambo na ye koma yo okomi komelisa mbwa mabele mes chers amis lobi namoni Camera a rencontré Jean-Marc Kabund 3 heures du temps Jean-Marc Alongwa walobi na ke soin nazobela likolo toyoki Camera sazongi na France lobi 3 heures du temps train 3 heures du temps bamoni ye na Camera na bistro Camera de France oyo mosusu akendaka Angleterre malade esili okobelela malade esili bandeko na nga tosoutenir okisenga buya mwana bude tingoma tulumba ye mpe azala bitumba makasi bitumba okolomona nga nazala yango ye mpe azala yango boyoki te bamama balobi tolongoli wakenda biso mpe awa tolongoli wakwenda ezaki mardi bamanyeki te fome nyonso balongoli wakwenda ye asilisi kobenga na Kabund ye mosala na ye ezali discipline ma ye tolongola su Kabula soki tolongoli Kabula lelo soki balongoli Kabula lelo nani akodirige parti tokokoma na retard eza bongo te saison la makasi botala likambo mosusu mpo bozoloba ke gile alobaka ngai mosala na nga kamona kamba yaya bazwi biso nyonso awa bakombate nyonso ya mokili toke na nsele na centre nganda na nsele bapiblie biso balobi bao bakozala bamandataire batia bakombo lelo toyoki na televizio soki olingi ozala mandataire kende pa Adel Kaini siko tolongwawa tokende na Coperec tokende kozala nini mayimbu kotala mosala oyo basali mpo na eau potable mai na kisenso régide ezokotia bajipe na ye tokomata likolo toke kofilme ye lemba yimbu tolonge kuna
toke na njili brasserie tolongo toke na mbinza tosali constant après constant ozwi cintu na yo eza esengo te tosoutenir Clément Moubiayi c'est notre frère DG oyo ya régie des eaux oyo apesi biso mai tobanda koya parlement sans kosokola lelo tokomi kosokola 3 cantines est-ce que okokumisa faci te yo ozokende kokata biloko ni jila boyi alembi yo ngai nalembi yo nde olembi ngai kutu nazoloba na poison na libumu nakotela kokufa te mokolo moko te mina mbondo kweza mbondo bazao te nakolia makala nakolia makasi nakolia biloko nyonso nakokufa te bokomona nga po parce que naza na mission bakongole oyo nyonso badeplace bazo misala nde nakufa soki nanu bazo misala te nakokufa te naza na nyongo na yo le 6 oyo arrivé ya roi yaka namoni bakomando bandi koya me kobosana linu na biso te ya lumumba soki obosani rappele mwasi na yo rappele ye botia na trousse bomemela biso linu na biso toza bezo ya lumumba kobosana te bikeko na biso ya basuku na bacoko ok mes chers amis tozala kimia tozala ozake totala baennemi na biso tozala kimia muntu atabolize moninga te soki atabolize kasi ya kolongo tozalaki lobi na jekobeya merci na jekobeya bradroit merci na jekobeya merci na conseil na nyonso nayoki traître finira par triompher akokufa finira par échec tolobi kuluna ekomi partout babimisi bakuluna tozala lisu kola lisu parce que bamoni ke ane ya baction yango oyo maintenant tobebisa ane oyo soki tobebisi ane oyo biyo nini tokopesa eza basabotage baja bakuba tozala likolo tozala lisu likolo lisu totika distraction force du progrès kimia ezala meme moral nasengi bino ngai grand frère na bino petit frère na bino ngai mutu namelisaka bino nalasaka bino combattant président moko te apesaka bino oza na pasi yake mpa na ngai lakisanga mutu obete cikumbusha nde ya gara ya mécanisme ya corps 4 ya 10 abe RDC mutu ezwi yango eloko kagame alinga te RDC adige eloko wana UDPS viva alors yo moko omonaki lobi grâce à président de la république RDC comme fréquentable ba chef de l'état nyonso awa e kuna ya Angola kuna Yoweri Museveni kuna Akash Touadéra ya Centrafrique UDPS viva bango nyonso tour Faci ba témoin pe bazalaki témoin ya Oni ezalaki Jean-Pierre Lacroix oyo a remplacé Antonio Guterres po Antonio Guterres azokipe makambo kuna ya bombe Ukraine na biso pe tozolandela yango depuis soki babombe eleki élection ekozala UDPS viva alors kuna ye afandi wana kuna représentant oyo azoreprésente Union européenne Bernard Ketia pe afandi wana UDPS viva na yebisi yo elekaki kitoko nsima na suka Museveni apesi Faci alobi dirige yo ndozo dirige na minute oyo Grand Lac mobimba alors Kagame ayebi déjà à perdre UDPS viva combattant il faut bake bawande wana bazalaka mayele mabe au moment où biso awa remise reprise ezosalama awa Kagame kuna pe toyoki kuna nommé mutu na ye na niveau ya Centrafrique UDPS viva to panjate combattant il faut oyeba nde tolobaka nyonso Monesco tanki aza na este guerre moyen esila eza lokola kote baroulage baza ebele eske embouteillage esilaka roulage nyonso koluka embouteillage po poko azonga na mbwengi ya bana UDPS viva soki bamituka eza te ya kokanga koluka ta puspus wa bana kangi ya
moko na Monesco. Chaque fois mandat na bango so esila na décembre au mona ba renouveler ba oka une année. Au mona fois si la guerre est comme makamaka. Joka Monesco na Kagame bazalaka memo. Bayibaka ensemble. Tu Jean-Pierre Lacroix zoloba lobi. Que guerre à est vraiment évolution ça makasi par rapport à ndenge zala ki azo sepazo loba na munoko boye na mutema zole. Il de personne vivant. Azolela. Siko stratégie communi. Kagame a perdre bolandi lobby inflation ba obi nano salamate na Rwanda par terre. Raffinerie à or na mabele. Alors on za la kana Ituri, il de personne vivant. Fa de ça récupérer ki boyoka ki aéroport déjà ya boka côté avion zwaka or ekenda komema na Rwanda. Rwanda za kana cartographie ya RDC yebi côté nyoso or ezalaka. Il de personne vivant. Sikoyo plan ezadegeni. Nini? Plan sikoyo na minute oyo eza nini? Il de personne vivant. Ayoka nka na batu na ye ya Monesco. Kobosana te na novembre 2021. Rwanda atindaki ba soda na ye 1700 na Centrafrique. Il de personne vivant. Na 505 policiers rwandais. On a bouli qui va soutenir président ya Centrafrique na ba rebelle oyo bazobundisa. Oh, ayebaki déjà nde fatia ti état de siège oyo na matana kitangai na kokweya. Donc il faut na luka côté moko or ezali. Or na pays na biso parmi ba côté or ezaka na Ituri. Or ezape na sud Ubangi. Il ne peut pas vivre. Or ezape na sud Ubangi. Eza na sud Ubangi. Alors Rwanda ça di politique ni. Bolandi lobby. Nomination na niveau ya Centrafrique. Représentant ya ministre depuis soto benga Monesco bango kuna ezalaka ministre ba nommé rwandaise. Il ne pas vivre. Ba nommé rwandaise. Kombo ya rwandaise yango Valentine Rugwabiza. Yo ka ba kombo ane saka soko tani yango il faut mela moko pama. Il ne pas vivre. Valentine Rugwabiza. Sikoyo pourquoi ba nommé na Centrafrique? Rôle ya Kagame ezaki ba policier wana. Nde ba keina ba soda na Centrafrique. Basuka na Centrafrique il faut ba kota na Siduba. Beaucoup ne zaka mai oto benga ka fleuve Ubangi ba kota kaka boye maman ba koti na Sidubangi. Il est pas vivant. Nomination ane salamilo. Yango to senga ministre de défense na minute oyo ba troupe kaka kende na STT ba na bango ti na Siduba. Na Sidubangi. Parce que à perdre or en comme que la sud Ubangi ane za na or ebele eza na mercure eza na dia. Il est pas vivant. Parce que autoroba qui bien état de siège wana ko tia bango panji likolo. Nga ite ba kodeko ba lobi afa batika minduki il faut état de siège lo. C'est-à-dire état de siège wana so bomela bango ba copie. Il est pas vivant. Toloba qui fatigue aza visionnaire. Ya loba ki nga na yebi façon on a ko répondre Paul Kagame. Yango yo façon à répondre. Il ne peut pas vivre. Ndenge baloba ka kolela ya muko. Mima emiso zo bima maso kanga te. Il ne peut pas vivre. Alors combattre bande ko na biso wana ya Zambala. Da chaque fois ko critiquer pouvoir en place mais comme makambu ya préparation pape aya bazo senga aide ya couvert. Gouvernement sunga biso papa zo ya na juin. Il ne peut pas vivre. Alors, il faut y aller que mukolo wana combattant mwana mboka nyonso oyo azaka na problème na ye to kozala biso nyonso na aéroport na bakaliko mutu na mutu koma na muna wana mais na ko préférer ba koma na kilatin pour pas palandaka bien kila pour biso nyonso bola oyo yebi la tête kende déjà formation biso ba o déjà to simba kilatenda ngai na ko tia bandero te mela omataka ka likolo njete zaché il faut na ganga ti papa koyo na ko ganga momo ko na kilatin na biso papa ko ninga Papolo, Ambongo Chole, aussi fait, il est personne vivant. Papolo, Ambongo Chole, aussi fait. Bekunia. Qui si papa Ambongo la Chole, va me mettre ici pour il est personne vivant. Est-ce que mon yango bien? Papolo. Ambongo Chole aussi fait éclair sa Bekunia. Aye monsieur wana papu atata la gatia rota. Ok, vamos na jui. Na ye bisi yo na makambo za koyi.
il faut y batolobaki 2022 auto qui na bango na virage à Souka parce que bazolela ba on baloba ba investisseur ba koyate ba investisseur ba komi ko sopa bolandi lobby batu oyo ba américain oyo ba baki botonga Fati City déjà ba bimisi mbongo na ba tenga mona malo Fati City wana eza ville unique ma ya Fati Fati City bino batala muka Fati City bokota te d'ailleurs to tcha loi moko avokota il faut zana monye viva avant qu'on t'en a Fati City ba développer kuna Fati City na est que ba bi ba développer na projet moko ba sala tujenge so tujenge ba tia opéra na Kiswahili kaka ba américain wa ba tujenge alors pour comprendre que ba o ba loba ba investisseur ba ko yati na minute o ba fa ba batami na sima po bazotala ba ye il ne peut sa vivre to loba ki biso to ko échouer te ba moko ba ko échouer ba beli vertige lobi ba moko sato simba bango inde ba ke funda Fati na Union africaine na Union africaine ba ke kuta kuna Fati e moko na Afrique ba ke na oni a répondre bango lobi ngai na za mutu chargé des opérations makambo ya élection na ebi yango Fati atika libe na ABC oyo atie manyoko na mai to découvrir manyoko to sombela nguba po oyo ba benga si na rango autorité morale Fati déjà commissaire mwana po oyo commence ko fina mande fo na li fina dumele